Non, comprendre plus de loba non. Petit na omona ndenge opesela. Allô? Ok, te nazo nakobenga yo ndeko na ngai. Ah! Te ngai nakendaki epai ya Fonde Kabeya ti ye moto azwaki ti eh, akozongisela ngai mpo ngai nayopesa ok excuse nga bapire na ngai oyebi naza wako na nga te naomona lokola manque ya savoir manque ya savoir oui ande donc nasali na nga bilanga biloko eboti na buki na tie mpe na basaki sikoyo ndeko na nga alobaki na yawa soki nakumi awa nabengi atindela nga mbongo pichu lingo père de la charité nabenga ye telefone ekangami ezoleka te nabengi ange mayabu mobali ya joseline noka répondeur sikoyo nazoyeba te biloko wana natiki yango libanda na bambula oyo ekoya kobeba nga te yango nazoluka kaka moto adefisa nga mbongo nakende obimisa biloko wana fait tout à l'heure omoni appel babengani ya mbongo nga asaka bakope wana nde oyebaka te ezaka nde nzambe moto atindi yo hmm. franchement je te dis nga na ba sœur na nga moko boye eh. badefisaka mpe mbongo eh. mais bango baza lokola banque lambert banque lambert eh, donc bango badefisaka avec intérêt donc soki oza na suisse neti mpe nango na lobi afonde kabeya azala suisse ye mpe adefaka na ye donc obenga nga na kin natindeli ye ozongisa avec intérêt donc so odefi neti 100 dollars ozongisa neti 150 dollars kasi eza petit problème nazokende ozwa biloko nateka nalakisa bango Mais oui. Ah, ozongisa. Mpo nga na problème te. Ah, petit. Franchement, je te dis. Nazongisa te point. So ozongisa, babi les bons comptes font de bons amis. Olobi? Les bons comptes font de bons amis. Olobi? Ah. Tokende kasi kuna. Te nazolinga nayeba eloko ozokangama na ah, les bons comptes elaki. Na bien. moto oyo bato oyo neti naza na niongo na yo na futi eh. tokomi baninga na yo seke na nsima na bando ofutaka kaka kodefisaka yo bon demi tokende to te toki yo sala rapide te okotisa kotisa biloko yango nyonso Sérieux Sérieux Oh. Sérieux nde omei ntongo obengana na bando osona na vie Sérieux nde Bien papa. Eh, ngai ezalaka mopaya te Vraiment. Eh. C'est la famille de Oyo. ja, oh, Ah, biloko ya se, bana, biloko ya se. Basapato basoulier oyo basuri na biloko ya bana mpe bino moko mpe kolata yango oh biso Bon, moni tolongola ya biso ya olata ya oteka tolata lisusu te. oyebi bakope mosusu Olata numéro combien? Nga? ayebaka mawana kutu te 38 Ah, oui, ba 38 wapi mona oyo ta numéro na pointure na te nalataka ah ve suka 45 Ah, Eh, olata 28 suka 45. 38 suka na biso 45 balingi bayede yo soki omi lokwasi bakoyede yo te ezala parfois okabelanga ezala lescove edenga kasi edenga Obini coach. oyo ve nanga awuti bakota bamboka kuna bangunda mais aza sikoyo na baplat babiloko mobo aza nauti bateke mboka mpena te bateke awuti bateke Ok. aza na basaki ya makala bafufu fufu manioko Manioko. na tuka oyebi tuka yango nanga manioko Ezala babiki edit banyoko. te tuka yango manioko kasi bikedi yango ezalaka bikedi ocuke bozalaka oyo basalelaka kwanga eza manioko bozalaka nini Ezala bamanyoko bafandi donc bango bayebaki Bafandi bamarke na basalelaka. sikoyo nde aza boye eza na bamarchandise na naza ye mpe na bamalemba Ah, aza na bamarchandise na ye mais sikoyo foka abimisa yango mais esi na motuka wana bakangi ye mpo aza na mbongo te sikoyo ayaki mpa na nga abetelinga lisolo ke aza mposa mbongo ngai bise te nana sere na nga jocelyn mputu pire sere asololaka bien sere moko pembe angengaka ata na molimo Komona Mputu. nayebisi ye sere na nga ndenge aza wana ye apesaka mbongo mais aza lokola banque lambert apesa mbongo même na poto Ayebi nde Ba jonathan ngana bazo balare na canada mais bazongisa avec intérêt Vraiment, Nayebisi bayaka te, ebele meme eh, barene sere na kabasele nga, voilà akazonga bruxelles René Kabasele azalaka na Bruxelles. nene kabati René René Kabasele. Donc, Ah. vraiment client na ye, client na ye plutôt. motu bamemela ngai kati C'est, il y a oza posa combien? Oza posa combien? il faut naluwe mituka Qu'est-ce que combien? 500 dollars. Eh. Donc, aza 500 bobike bozongisa 750 750. 750 Eh. Mama nga nazongisaka mbongo ya bato so na defi eh. Problème te papa, oyo mutu na nga donc ayela nga ba cop DG ebele. Oyo mpe mutu na nga mama. Ah. Donc aza mutu na aza mutu na nga aza mutu ya bato. Eh. Nda memi oyo aseke. Donc nakomi kizoba zoba. Nga nakota na papa comme ça. Omoni yo nani nazwi mbongo na canal na yo. Mokolo oyela biloko ozwa saka mafuta mbila yo. Keleka keleka. Saka mafuta mbila. Ouais intéressant. Saka mafuta mbila. Comédien pe l'homme très très. Mopesa lelo mbongo olamba te. Olobi? Dozo. Pesa biso lelo mbongo tolamba nini? Ozolamba na combien combien? Ba 50 dollars hein. 50? Moke bongo biloko nini bolamba na 50? Hein? Boso yini tokala bon pierre 100 dollars. Dozo yamba misa mai. Sikoyo osimba simba telefone moko. Ozomona te na okima ba pere. Yo soki na mbongo komi ba misali. Bonjour hein. Papa basala bongo vraiment. Eh papa na ngai. Okangisa nga na kona police mi. Te tu te tokana boye te te. Bana na ngai kola o. Ba bango na ngai o. Problème ni nani? Te, ezali kambo bofanda pesa bango bakiti. Posa mbongo tala posa mbongo mobetaka miso ko mutuka mbongo yo ozalaki na ndeko na ngai otuna ete ozobaka te eza na papa na nga mbongo basala batraite ya boye te ngai nazala calme me ndeko na ngai azala calme te ayepa na ngai alobi adefa mbongo soit disant aza na biloko soki na bateke soki awuti bateke aza na marchandise abimisa nayebisi na nga sere na nga oyo bomoni oyo veille pas sere na nga adefi combien 500 dollars avec intérêt par exemple ça 750 dollars date oyo bayokanaki eseleki vie amonanaka sur te nga nayebi ke vie aza bakangi yango moyibi na balabala je vous dis ça va toujours la solution problème te papa yaka topesa bato mbongo bakendetofanda biso te papa leo ozwi mbongo wana basalaki mokanda leo nini te avant na wana kutu na mbongo yango eza wapi oza na mbongo mbongo nasimbisi ye bino 500 wana oyo toliaki desi etikali 300 wana soki osinyaki papier tosala papier après visa te ozotia monoko kwani ata okei na leta loko après visa te loba même si naotya monoko ntango azwaki apesaka nga ndambo kasi kopesa basalaki papier te preuve eza te donc yango wangana wangana apesa okende te yaka bosala papier ntango azwaka apesa décharge zelanga mona oloba te zelanga bosala papier Ah, c'est ça le point c'est on s'en quoi et maman maman te c'est et pesa son deka ba o sala décharge muta su ça décharge yo ça décharge te c'est na bini na bien Joseline moto odefise mbongo asalaka lumière de dibla auta dibla ye osele tosalama tuke ozela est ce que bike non na minute oyo yo opesaki mbongo te ata okele mama yaka na preuve ya papier Jocelyne zela papa oza conscient na motuna oki bapesa mbongo omoni mabele tonyata mbongo eza ya biso biso nde toluka yango tala mama oza ndumba beta bino papa bino na beti Yo toza preuve oyebisa bato libanda to bandumbo apesa René Kabasele mbongo bazongisela ye fonde Jonathan ngai nazwa mbongo bazongisa kabelo Ozwa mai. Ebenga la police, ebenga décharge eza important. Moko nsima eza 500 bani baa basa pasi Obambaka lipapa na kitala epanza. Sans décharge, sans décharge. Oyo boka maîtresse. Vena oza sans esprit. Mbaki bango bakotu esprit. Nga bino eza sans esprit. Eza na quartier balobaka. Bon, en tout cas, kasi okokende Voilà. Yo okende. Lobi nde tokutani. Yo lingi tosala ndenge. Yo lingi tosala. Azoseka tachuka. Olingi tosala. Zero. Expert moko osala ngai. Oyebi nga bien. Nde tokende wapi? Oyebi ah voilà. Oyo asumba na nganda. Azalaka na bafilme ya shere mobutu. Nabandi na vie petit yo nanu na posa ya mbongo. Tosine décharge na yo. Papa yaka mabe ozala tosola na tuke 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 yaka ya tosola nonga mona peso mbongo yaka ya toke kolanda bango te. Te obima te, nga naza na yo, obima te. Mbongo eza pa fani. Boyebisa osolola osolusa. Papa, yo ntango ozala jeune, ozala vilain type. Moi, je suis beau gars, moi. Là, c'est quoi ça? Mais moi, sauvé bino. Nga sauvé yo. Botika na tosolola bango te. Yoka te, zela nga soki napesi yo mbongo, yo mpo okatelanga parti na nga. Nakatelo te ndeni, mais ye atianga ta lokolo mona ndambo. Bon, nga na tosaba, nga na opesa mbongo, mais ye bango ke yo mpo osala ye mabe. Est-ce que yo wana preuve ya décharge? Ata preuve te. Nga mpe kuna obiki na bebisi cope na nga. Ke yango mpe nalobi yo siko nde mabe osali fa yo mpo osala décharge na vie. Décharge ya nini? Ye kai na vie. Bongo mtapesa ye mbongo. Ta no changeaka naza. Bango wana, bango wana. Salut, salut. Yo ngai. Nini obenganga lokola obenga toilette? Wana preuve, wana preuve, mbongo eza te. Okangama awa, mama, kangama awa. Ya mbongo eza te. Église obima deja. Okende bino, nga na cawa. Ovanda likambo nini yango te? So molimo ya liwa na kati ya ndako, bima, kende, okende. Babu, oza sans charisme. Biso toke prière, moni makambo toyoti tosala sans saint esprit tokosala. Nga na banda kozela. To remercie Nzambe, yo oya nsima te. Nga na banda kozela yo sukulanga. Opakola opesi combien? Mbongo nyonso. Wana preuve, tozwi mbongo. Mbongo na esimbisa. Ezalaki boye boye boye. Décharge yo ozala son te, mwasi na mobali bakopesa décharge. Mwasi na mobali basimisa na mbongo na loyenge. Bango ozotemisaka naza mobali kama. Telema, kende. Na police. Allo John, yamba yazana yele pulu baya boye, pardon, basimbaka babiloko basimbaka na baya noker. Maintenant eza na kati ya ndako. Kuluna. C'est bon. Bakuluna, kuluna yo tata mokolo boye. Lokola noki ete eza soki osala kuluna, topesa mbongo nini? Eloko elasi biso ozwi mbongo, preuve eza. Mavioti. Bango mabe. Era ngo oyo. Ok, nayebi ke oza na kanda, toya kobongisa, pesa. Tike eza te. Tike, tike te, bakoboma o te nde bakosala. Baboma nga. Vanda, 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 vanda. Yo. Basha ndumba. Eza poste na biso, eza poste na biso. Ça va, toza bien. Kasi bosolola. Tosali mosala kuna. Moto abimi ye moko, abandi mbango, abimi. Bino bosali nini? Bosali nini? Bosali nini? Nakobeta bino, basala Nga babengai bango, esino mama mbongo te, biso za mbongo te. Oyesomona mosala ya fere. Décharge. Biso osimba mbongo te. Nini? Zela nano, Babu abengi bino, abiki no mutu moko amenase biso awa, bosala nini? Boya abeti lisolo ya mbongo. Bayoki libanda mpe bato babimaki wana, bato tobengani bango. Biso tozwa boye na oyo bato batelemi wana, baosili bafili wana, basakani na biso, mbongo eza ebele, basenga biso, bosenga bango. Yango tosengi bino. Eza na nini? Na message. Eloko elakisi mbongo, so mokanda eza, napesi bino. Opesa biso mokanda, olakisi ke non soki Bon, so wani no anda oyo elakisa bino kopesa biso mbongo te. Eza te. Kasi bopesa. Bima, bima, bima. Bosala. Bima. Tala. Azobenga colonel. Oyo babenga oyo. Bino. Benga madame wana, colonel. Babenga colonel. Bino bobebisi quartier, bozoviole bakuluna. Benga madame wana. Biso tobomba. Colonel. Babu nga na kulu. Obokoza nani? Allo maman. Atinda belema ta ye moko. Atika, atika. Eh maman, basaka bamenase. Nabi. Oui maman, boss na jeep. Ata ata ne fa to. Eza te décharge. Baza wana mama. Jeep ezoya. Akota boye, bazela jipe. Jeep ezoya. Jeep. Bakopine ya bien, eske famille mosala nini awa? Tobengani ka mbongo, tokoka nsomba ye, tokosa décharge. Mama edozo na mabandeko nde tosali bani efokela biso, toketata na mwasi nanga moko na bongo, asala mwa bafièvre, tokenda dozo na bino nde fokende owelisaka, tokutanaka na kwela mpesi, tokutanaka ebe. Babu ayo oyo bana sunene te moto. Ndako. Se tokangaka, toke. Kei na yo, biso tokende ndenge na biso, yo ketikaka na Mo nde naokwanza, naokwanza nde litoi. Bonga sani, kendaka fani. Opesa nde mbongo, bopesa mbongo natokabola loko eza 300, 100, 100, 100, tokei. Tokabola mbongo. Bombongo. Kambongo wapi kasi? Décharge. Wana eza nde moto osali biso. Tobebana te, toya baninga. Nakenda nde nini? Kaka tozopesa nano 100 wana, tokaba nga si asali te nde baprogramme nalobelaka mpe deya bilamba na singa, ndakokaa nde moto etikali. C'est bon, bokende comme ça ngana. Bokema nani? Akende. Fani akende. Loti bino botikali bino mibale na makanisi nde tokabola 300 wana. Botosala nini? Dozo mosala tosali ya monene, bongo tozwi na misi na biso, tokabisa, tokoba. Na décharge nini? Décharge nini onga na sine na bino na Dozo, tiki eloko wana, kobeta yango te, ya bamai na nga, kobeta yango te, osalanga décharge. Mbongo te. Mobimisi idée. Na mbongo te. Dozo. Etali. Dozo, te na miso na bapesi yo mbongo, tunanga décharge. Signé papier, signé papier na mavioki ekuta, signé papier te, bongo na yo na ye bamaboma. Cardozo. Cardozo, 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 okanga porte. Fani. Kotya miso te lokwa moto aota na sa mbeto. Yo moto obandisa idée yango. Ifani. Kobenga na loyenge te. Non sa miso oka moto atala. Tikaka makambo ya tala nzambe tu. Eza idée. Non le misi idée na décharge ko tozwa mbongo na to kabola. Nga na yo. Yo bimisi idée nga na appuyer yo mais toa ba père. Cardozo. Ikodo c'est une décharge. Omoni nga place na ozwaka. Bakuluna na te eh, yo moto obimisa idée yo moto obimisi bakobengani bakuluna nga te nga kuna oke bien nga mna benga na nani oh te yo tikala kuna keye na mama na tuku na yo yo moto obenga bango obengani bango Cardozo. Eloko yo osali na ozela yo libanda nga na okizela ngai. Batemano. Thank you.